Oui, et voilà, merci beaucoup na batéléspectateurs Espace Congo Télévision 1. Mesala kolanda mwana suka bajika nyonso Serge Bolo. Talaka lelo naza lelo na baresistance ya Jean Bedel Bokassa. Balinga mo bien otala ye lelo ndenge makambo ezalaka. Lelo abisaka lelo non non komona chez ye. Donc na ye chez ye. Na profite occasion kopesa mbote na baye banso balanda Espace Congo Télévision 1. Bienvenue Vangasele mpo ozali coup de chapeau na yo. Vie na nga Richard Lwemba ya Metiol, moto moko ya mbongo ebele, mbote na yo. Talaka vie na ngai donc de Basamba, moto moko soin. Donc mbote na yo surtout tomo Espoir Fondation, toujours mbote na bana Paris, mbote na bino. Et bana Londres, mbote na bino. Lelo awa toza na invité na ngai spécial eza Jean Bedel Bokassa, moto moko boye oyo boyebi ye. Donc akwete basali boyebi mpe ye. Lelo mpe na nayebi non, nakwea mpe na chez ye na résidence nakoyeba na Jean Bedel Bokassa so makambo elaka ndenge nini. Ye moko aza yo la live awa. Papa boni? Ya papa. Bana poto babiso bayebo mpe na Jean Bedel liboso na dede papa. Bon, nga na lingai nayebisa bino kaka nga nazanga bato na kotanga te. So nalobi natanga, émission ekokoma ti lobi. Po ye moko journaliste oyo ya ngai Serge, bato nyonso atangi wana si ya ngai, bato nyonso atangi wana si baza ya ngai. Nga nanga bato na kotanga te. Nga nasepeli kaka mingi mpo ti mpasi napesaki makambo na nga na maboko ya bato, bato bondimaki yango, olobaki ke oui, ozwi idée ya bien. Depuis kaye ya vie na yo osala geste oyo te, lokola ngolu epesami yo na katikati ya sambo cinquantenaire. En tout cas, pardon, tokotika yo te, tokotya yo maboko. Nde yango omoni ngai napesi makambo na bino na numero ya telefone ya WhatsApp eyali eza 081 32 13 457. Bobenga nga. Ta plus. Ah, mais, plus. Plus bolobela yango ndenge nini? De plus 243. Ah, plus 243, yango eza numero na nga. 81. 81 plus 204 plus 243 81 32 13 457. Boye ndenga botyanga poa mpo nga événement na kosala yango lisu te. Epai na wuti ya nzela 50 nasala yango te, tala mpasi na kosala yango na katikati ya 100. Soki na kosala yango, soki ofuna kosala 100 ans nde nasala yango. Epai na wuti eza molai, epai nazokende eza mokuse. Yango nalobi na bino boye ndenga botyanga poa nasala eloko eleka malamu. Nga namoni bato ebele ya modèle na modèle, génération de génération, basala bafeti ya mbotama na bango. Ngai oyo nasala feti ya mbotama na ngai te. Nde yango omoni ke nakosenga merci mingi, surtout na baoyo basali effort, batambwisi nkombo na ngai na monde ya bafacebook, lokola Sembani Miguel, lokola bamalela de London, lokola bamaître dox bamotomba, lokola baroger Tio na Kabeya, lokola barigen Piko, lokola balisi Shasha. Botyanga poi Sharufa, nazolela, nazosenga na bino bagifula. Bino boza bacamarade na nga, biso tovandaki na bino. Lelo baningi ebele baza te. Nga na mérite na mboka lokola Congo, bokondima ngo ke bandanga nabotama nayebi pays moko ya Afrique te. Bandanga mama na nga na papa na nga babotanga, nayebi pays moko ya Afrique te. Nga navandi beaucoup plus mingi awa banda na mbotama na nga. Nazwa chance ya une fois namona Brazzaville ya 2 jours mpo na manda chante. Nde azwaka nga na loboko, alobi na ngai: "Yaka tokende osala no mwa petite visite mona Brazzaville." Nde à part ça, nazalaki moto nakanaki namona ata mboka moko na monde te. Tala, premier pays na ngai namona na monde eza kaka Brazzaville. Oyo manda azwaka ngai na loboko, amemaka ngai. Me nazalaka na bino kaka awa na mboka lokola Congo, eza na souffrance, eza na makambo ebele, eza na batorture. Nakokai mpe kokrake lelo mpe nakomi crochard, mais po bomona ngai na mérite na baspe ya baboye oti, parce que naza mutu nayebaka ke nazalaka na bato nabatela nzoto na nga, mpo lobi bato bakoki koya bakuta ngai ya bonne santé. Nde lobi ngai nakoki kose retrouver. Napesi mbote na Bienvenu Vangasele, napesi mbote na Tedi Voka, napesi mbote na initiative ya Juve ya Simba Ega Mayasi, napesi mbote na bato ebele boza na mikili ya na nga Frank Ngwanzo, napesi mbote na papa na nga Bertole ya Molimo, napesi mbote na bato ebele oyo nakoki kotanga ata bakombo wa te. Napesi mbote voir même na basi baesi elengana, napesi mbote na banadine ekwengita, napesi mbote na bato ya ebele epdd, napesi mbote na 5 étoiles Serge de Camp. Merci beaucoup Jean Bedel. Mais yo lobi makambo ya baaide, bako aide yo, mais nde eza boye na kati ya clan Wenge towana baprésident baebele. Donc clan Wenge eza kaka manda te. Okeke pa JB apesi mwa la, okeke pa dopa mpe nanga de la forêt atie mwa la, okeke pa dopa Aime Bwanga akotia pa la, parce ya clan Wenge. Même Adolphe Dominguez, yo soki okoki mpona bango te kaka manda. Bon. Question tuni ngai mpe eza motuya. Omoni ngai ndeko na bino mobali, nazoyebisa bino verité, ngai na comprena vie eza Nzambe. Ngai na comprena vie eza Nzambe. Mpo na mérite kozala boye na kati ya mboka ya souffrance lokola Congo boye, eza facile tokóma na ba 50 ans ya sans problème. Na carrière nyonso ya vie na ngai ya souffrance ya Congo, nanu nasamba likambo na leta te, akanganga mpe te, azwanga mpe te. Naza na fromage na monoko na nga, nakokaki na nga mpe kozwa vie. Moto ya malamu na nga nde moto ememi nga na koprofite, mpo bato bazoskoke bato lelo na kati ya Congo bazwi bavie, baza pas même influent. Me nga naza na bainfluent ya baboye, me natikala kosala yango te, mpo te nazoluka vie na nzela ya malamu. Ngai naza na bato lokola président JB, merci mingi esika oyali, alingaka nga. Nga naza ndoi na ye, alingaka nga. Kasi nayoka mpe lisolo moko na motu na maître, bon, repose mpe ya kufa, maître Diba Jack, nde ayebisa ngai: mokolo kozwa chance na vie na yo, okutani na souverain Minadama, akoyede na vie, alingaka yo makasi, surtout mpo na œuvre na yo. Nga naza na baartiste ebele ya baprésident, bagroupe bakati nyonso kaka Kongo, balingaka, bapesaka ngai. Eza mpe bien bazwaka na nga, baede nga na mosika, bafe lokola bafali Ipupa etu elale etu artiste ya dc kolobaka baprésident na nga, mpo nga nasala trouble, nga nasala trouble, nazaka mosali lokola ndenge collègue na bino azwaka nga mpe na mosala, ndenge mpe bino boza bapapa na nga na mosala. Si ele moyen ya kotia pierre na fer na ngai ya 50 ans na nga boye, ndenga esala nga bien. Naza na bomoi, naza kaka moko, nayela bino eloko moko nano na monde entier esalama te. Ngamu naya kotia yango na monde, mais quand même olinga yango mpe te, otyanga mpe poa. Ata lobi naza te na milela oyo nabandi na koloba, ezaka yango. Merci, président souverain premier, papa chéri Minadama Jean Bedel Yeyo, Jean Bedel Bokasa, ndoyi na yo. Donc yo de osimbaka vibratoire, opesaka ye bakari yeyo, ata ma makolo 16 ans, makolo sans palin, sans nzele, sans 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 sans. Donc ye vena sans te, donc eloko te. Donc ve na nga Minadama, président, coup chapeau na yo, zwa ye na temps, otia ye, otombola mpe ye. Donc ye nde aza bon, aza interprète ya bababa. Yo oyemba na monoko, me ya interprète baba. Donc sala eloko yango, donc aya interprète baba, sala eloko yango, amonelo, sala eloko yango nga betala nzembo obe nanga zongelanga ale, sala eloko yango, amona ndenge makambo ezalaka. Ale balakuda, tala nanu, sala nanu balakuda te, sala to, sala balakuda, talaka ye Bokasa ye wana. Donc asala mwa eloko moko boye te, asala mwa eloko moko boye, ale.